grippe en eza ni non eza ko banga ka loko ba pimeli koko la bino visa bota da sort na bino beta koko no wera son ah papa fait ah vient sonner donc en tout cas tuna makama ba ya ferré non tuna makama ferré ndeni po ozo grippe ka beta ba pimeli koko la bino za goloat ngana mwana wengete ngana golo ah golo moi koko wera bah comme ndenge bato balobaka donc c'est la famille toute sa famille bon ngai mingi goloa donc naza goloa okoza goloa soki papa bino moko nano ayebi déjà que te ayebi déjà oui okoko se sentir bien te mais ça papa oyebi ke ngana kolingana ngako koma kuna te obudena koko na bino naza oh mama yo mbala mona ba polémique boye likambo nini okobude suna papa leki na oso papa kutu no sankara de kuta na ngaye kia digbende ya ko mukongo banda kala na radio mukongo na ferré to changer bikolo ya comment muluba nga mukongo problème est que on fait pas la fête quand ça brûle chez les voisins makambo oyo 21 fala beta conseil par na yebi na ngate makambo ndezole soki ba combattant soki ba l'état je sais pas moi qu'est-ce qui se passe mais moi je suis gaulois biso na concert na biso le 7 novembre na casino du parc bon c'est déjà makambo o to biyo bokende bona makambo déjà c'est robonga to linte makambo so ekoma net ko bongisa ndeni biso to uti Guinée est-ce que to uti Guinée équatoriale to uti ko beta deux concerts na Côte d'Ivoire. Donc makambo na biso za bien. Mais préfère-tu ndesuko ya kuna ndezoboye la bino ba. Te biso to beta ndule. Biso to beta ndule. To les autres novembre biso to beta. Po moto ya beta eka kuna laksi batuka na mincho kaza mobile zaka ya biso to beta ndule. To beta ndule na poto le 7 novembre. Kotangela nga yete. Po anite. Asala concert wana batebele badaya. Alors que Loris la congolaise va kufa na coronavirus. Siko ya bino nde ba kufa te po corona ngeza. Du début jusqu'à la fin soka faire beta concert ba kufa. Mais pendant pandémie yango wana et bon bato ba kufa na kikwit. Vous oubliez ça. Kasi milise wana kakati. Tobi li solo wana ndenge la. C'est que ya ba jeune banda kala. Ya ba jeune banda kala. Do ye type wana za kaka wana pona kwambrouiller baninga. Do c'est une embrouillure musicale. Dieu y a zo embrouillé neka bato. Mais biso le 7 novembre to na concert na casino de Paris avec le padre Ferregola. Donc bato baya ebelé. Baso maka déjà ba billet parce que biso bo to kozala wala donc voilà. C'est ce que moi je peux dire. Mais biso to kozala na 400 $. Bon, surtout to zonga moi bientôt tala déjà que donc na concert à chaque club bato ngaba ku faso yiba da Juba kité. Te bato déjà ko yiba déjà da Juba kezaki de ko yiba de moni déjà yibi da Jumoto. Ayebi da Jumoto te. Ngala ata la moto te ata la quitter le père quitter le fils. Eh, lisola baga Mercedes. Te, mais avant to be ti lisola baga Mercedes mutabeta ngoza vie je sorti nyoka longo mutabeta lisola na ti lisola baga Mercedes so yo bien ngala yebi na ka ba luta ona ba fourchette. Mais lisola baga Mercedes déjà vie na na beta rango yo po beta ngo. Te ngana zo beta lisolo ya ba ba fourchette or ba yiba na ba lutu. Wana mtayiba. Ka père kaka. Siko moi la linga yiba siko daju. Ngasko na mituna bi est-ce que bag wana siko peut-être siko yiba ka yango. On est que nango gambelo que note que maman bijou a gambela. Ba liaba peso combien o? Olingo sa na onini. Comme si pesa ngoka bag na. Ezaki na bag moto msi ya ba moto lo wa bino na bino to. Ba faire gola. Ba leader ebele ba ba moto peut-être ngalo. Ngala na moto koleka ye. Ngala chef coutumier d'abord. Ngala na 4 misu. Ana moto te. Moko atombo. Ngala moko atombo loti. Donc ngai ndezamba ba moto. Siko natala ka moto na ye. Moto amabe. Asinya moto ya komipesa na sima ba beta yo mwa mobile fo. Wana. OK, biso to bulaki ke ba ko beta sima ezaka pona ba iPhone 12, ba iPhone 3, ba mais oyo pela na yo moto komi na ba iPhone ko mo ko ndi ba beta sima. Anga. To benga ezani. Ezaki mendicité. Bosko ki moyibi to benga ezani. Ki moyibi oya yikenda ko yiba. Wana deja ayiba kibaki. En plein concert watu ba monaki yango. Mais est-ce que ça arrive vraiment que muta yiba ka ngoko zong sa te za ngoto msu black. Te ayiba ki mama. Daju muta simbela ki. Jete ye moko muta pesa. Kanga yega c'était apese sonit. Po balinga ba belela e molire linge ki na terrain. Ya se rendre côté Daju se rendre compte ya. Daju asimbi nani asimbi moninga na bilamba. Bozana image wana bochela biso yango. Po wotela pena Daju akomiti na place asimbi na bilamba. Nandimi. Au voleur. Papa, maman. C'est un voleur ce monsieur là. Il vole trop. Moi c'est Iba nani Olivier Bakabelo. Bango tout famille on a dit Kimoyibi na Kimoyibi. Ce sont des voleurs. Alors
Soto beta kuli sola mwasi pelaka ndaza mwasi nzambe oyiba iloni. Maman. Moi c'est Zamba Zasilia aigle jaune. Ya solo. Maman nangaye. Eh, moi ça que na ba voyage bon mais na ba délai. Bon voyage. Ça oyiba kabelo comme te kitina, on a ba chèque ba. 2021. Regarde. 2021, c'est 2021 au côté. Oui, mais natamboli na combien de pays? 5 pays na 2021. Avant 2020. Ngai na 2021 natamboli Soudaf, Gabon, Brazza, Guinée, Naya, Cameroun, 5 pays. On a attendu en 2021. Mais bon, tu m'as validé. Il faut que tu esprit pour la la somme yo kanga ina na somme na mona mutu moko boye. Obuti mboka moko boye oye. Soit au sala moko boye do passeport la ngana 5 visa. 5 visa ke bato ba leki kuna ba visa ba leki. Ngai siko to ande mona bango te. Ponga de na yebi ba somme ya ba avion to. Yo matika so 5 avions na bato ba macha ba 5 avions ba kisa likolo na ngo pe avion à chef de l'état. Jet 7, jet privé plutôt. Et c'est là qui wala na carte. Yo matana jet privé président. Et bon to kendo beta conseil na Guinée équatoriale. Ezaki président mutamema bino. Président obo matana koko no wera sona. Président. Eh. Dans le niveau. Yo ko mata avion à chef de l'état. Dans le niveau. Bon on mata avion à chef de l'état te pone pas oyiba kuna. Ça. Ye akoyiba kutu na ba. Ye aza moyibi. Ya akoyiba même ba cachiner l'avion. Cachiner comme 100 francs. Et bon, bah, quand on a fait ça, mais quand on bolo. Il y a pas de blog à Gambé, la matière qui a fantaisie, mais il y a quelque chose qui a été fait dans la maquille. Eh, ben oui. Maquille les années. Maquille les maïs. Attends, ma maquille les à la coin. Bon, en fait, on a eu un bateau. On a eu un coup de la rose, c'était pour tout le monde n'a bêta bango kao. Baken, Bamumbaya. Mais quel micro bêta bino kao? Maman, na beta ba tout ka. Ken yemo le bon pa na TV. O lobi ba total yon pe la ken na lebi bino tout ka o lebi na selo Oscar ma bi sia bo mo tenga na ya Kimi. Akimi sino selo bon mo pa to. Selo Mikili. Yende ami Kimi su pe menya selo po selo za na solo pa frein. So yaye za solo ya ba boko ya ngombe. On revend la place oui. On a quel bien. Azana solo ya bangombe, azana solo moko ya mambata. So on revend la pemeni moko na muta Mikili te moko fo Kima. Te landa bien. C'est le outil poto, c'est le vendre à rater. Landa bien. Fresh mami qui a qui ça ça. La qualité lobby na matanga biso to zalaki. Ah, ozolanda ye. Oh, kolanda yite. Bango baza bato balukuta na baken, na bambuta likaku, na bademe. Ngakutu na yeba ko mbuta likaku. Na ba franc, na ba manike. Manike pe mutalokuta. Manike mutabeti 1 million de vues le biki fali aza jaloux na yo binge ke ya mutalokuta. Na TikTok. Ah. Yo so betam. Alia bino. Sola bato ba matiba. Alia bino. Ah bien. Alia bino njimande. Manike alinga nende ba place en souté mais. Alia mutute biso to beta le sola ba. O moni muto so na ye. Chef de l'état yebi. Basali échange à numéro. Chef de l'état foyer ba po. Un mobile bino ba luba ko motriquer la bino bato. Chef de l'état mboko nante. Ya wapiso. Ah ya kuna. À Guinée. Azo est-ce que numéro no po nika pona olobela fa. Alobina lela yo fort. Donc on a ba internet donc on a phénomène. Tondime le to beta na mali sola dynastie pe mwanda. To beta le sola dynastie. Po le peneza en polémique. Po bino mo bolo. Polémique yo kuta bino bolo ba ke internet etangate ke YouTube est église té. Internet etanga ba ba yo be internet eza ba West africain. Ba West africain. Internet est faux à mayele. Ke bino mo bolo ba ke internet est église té donc ah. Internet pele ko zala jamais église. Jamais. Tu beta na le sola dynastie. Beta so mo le sola dynastie pour ça mon a parlé. Dynastie déjà c'est 100% comme à 90% déjà et évoluer bien dans les bons puis j'espère que si tout comme on a janvier déjà tu vas dans dynastie na terrain mais le 29 septembre toujours nous a maxi single comme on a un pyromane et ça meilleur maxi single de bato ba ko sepela bato ba ça na calme harmonie ezoya avant Casino de Paris. To bête harmonie donc avec le padre fait rigoler Jésus de Niance mon quand tombe moi nganyinda ndenga zana za kramukish donc le 29 ba tout ba ko boza la rendez-vous na bafle boka musique dans la benga musique na benga sous musique te pour façon faire yembi de l'équipe musique et l'équipe na musique ya ko musique
Des gars na ebisa c'était là. Même yo moko oza voisin na biso à inde 3. Okoyara na ebisa et puis le 79 tout ça ben s'appelle Meda, conférence de presse Bogard de la presse feature Marc House. Maman na conférence de presse. Qu'est-ce que ben c'est Meda? Obi eza le combien? Le 29 septembre. Toujours quand mon pensée na Yoana. 1 2 3. Mais si que Bogard de la presse limception tout na parce que question outil pena moi ma musique outil pena Brazzaville. Te ngas ko na limception na ba question na hote. Te faut ta lobi na limbisa hote. Ti na kaka po na ko tambala moko po ko limbisa internet so na banga. Te sala no. Na zo banga la ngasa ka ngana na pena follow ba. Bon, c'est quand on le dit ba question outil vraiment Brazzaville. Regen Munzombo le bina Munzembo le bina ngapina bi ah maman comblé. Poye to bien papa Congo papa penge ya kuna pena so kiti pena mabele pena bengi Regen Munzombo donc oza assuré ba bi wana commandatrice bra Congo. Brazzaville RDC. Ah, ya on peut bien bra Congo. Ngapena na mona pe Brazzaville po na mo peza. Staff na ngapena Brazza ba lobi bongo so total linda pena moi sa mondele motema ba to pena papa Eric. Lobi point noir. Te wana linda ya point noir. Okay. Wana moi sa mondele papa Eric mobala mondele pa. Bana loandili na point noir boyebi. Ah ya pas ça pe pembeni mo ba pembeni wala mais te ya za loandili te. So total bien la loandili to pesa to pesi ba mbote na biso pena na yo ndele to amutu akuna sasa mutakuna te to vanda kaya to bima to mata ba avion to linga biso ko lobela biso ngaza mata avion te nga mata ngake na po na mata avion te et bon on est avion te on est nini char de combat OK ndana na bus okosi non na mata bus te kandi na banga na njana mata bus ndeni ba yebi ndeni nzela wana na yebi nzela bus te motenga beto nzela avion to beta lisulu bon to lobi ke linda vraiment moi ça mondele moi ça papa Eric a lobi vraiment que to tuna aux questions autres et zo sala ndenge nini ndo moni vraiment que papa le kino héritier Watanabe abi ke yo beta na dynastie mais baninga nyo surtout bandimi et bon héritier asa grand musicien ya mboka na biso to yebi mais na dynastie asa babengisi ete et puis babengisi ya boyaki te botika biloko wana bozoko sa bato héritier Watanabe eza projet à bien. Vous comprenez nga akoki ko boya yango te sauf que nanu estilité et mususu akozala et bon bino bolingi ka ti ba surprise ba no yebisa bino wana eza so surprise bengi pe papi kakolo ya beta papi kakolo déjà c'est mon eza déjà na carte c'est que faut boyenga pe ndeko la 1940 d'écoute ndeko papa ayo te yete oh yete point ye aza porte parole ande ko faire gola tu pas le beka ke nzembo ya alobika ke nzembo afali moko eleki ba nzembo et lequel bon mignon surtout il y a faire rigoler comme ça on faire azamuluba comme ça on ranking point faire azamuluba comme ils ranking na 100 points pas le beka toza na ranking na yete nga mais ya lo bene mabeta lobika ke nzembo ya fali moko et lequel bon mignon surtout faire rigoler wana selon ye soki selon ye nga pena lo ba selon nga lo basco selon wana soki selon ye soki ye ba pena ke na place ye ami benga excuse ami benga kaza domestique riche alonga la papa na bango na mboka oui na banzangungu ateka ka bakisi ya bokoko kovimbisa ngoro kovimbisa mwana se kocha soki mwasi aza mama mukwantombolo yo za muta nalobi soki mwasi aza na posa masoko ya minene papa basaka mutu apesa ka kisi ya kovimbisa pa plan ayo masoko saka apesa mo minene omona teke eza babiloko bamiami ki ba jembisi sika to ça droit de réponse yo so mama nalobi e bon ya yebi teke bafana bango ateka kesa bokoko ateka bakisa bokoko to bato to bayebi neni soki mwa systématique ya muke bavimbisio soki peut-être oyokaka posite apesi mwa bapoussière mais azosala nango na mboka nandimi siko na mona nga seke yemo sankara papa bango yemo mutu asepelaki afandi kula pona ndimi te pana sankara pena ko aza porte parole mama na bango babwakela mbasu abika te lokolo ya boy akenda olinga mbala bato lokolo ya boy bo papa ngo sala sete yo biasa sana kisa bokoko wana tunanga na tuna yo leki na ye azali boma dodi sanka azaka na sasa yo kasa neti po mema mwana na scène pepe eza combien za ba 12 ba 8 dollars mais yo za domestique riche leki ali boma loko tablo na fulo ko kene na scène pepe to ben oui mende msokuta na nete c'est ba quoi kende bandalunga mama makamna zo le beza eza masolo à radio te ba tunos ba bien tout le monde le sait très bien na bandalunga ben oui wana sankara d'écoute leki na ye tena bileki neto ba wana sankara et bon nazo mela biberon
Non, tu as ma pango 140. T'es azan eloko te azamukala. Oui, azan mukala ma. Ye ngana ko futa ye. Azan mukala patron. Moi je suis un patron plus que lui. Ah, fallait que tu foutu était pas. Mais na yebiso ngai ngana collègue même ya bato tangita. Yo l'équipe ba. Mais ngana DG ya chaîne. Ya moko ntombolo TV. Donc c'est que pour comment beta no bilo maniqué donc bino ke fallait pena ko za jaloux ane lo te yo l'équipe. Ba collègue na mais ngana collègue ya ba Jean-Marie Kassamba. Bien sûr. Ba fe na ngai ba Bambi banani parce que Kayembi. Nana collègue ba honorable Zakari Bababasu. Pour bazo futa ba cameraman nga pe nazo futa cameraman. Donc nous sommes dans de même dimension. D'abord on est sur un niveau non hôtel. Mais de fait déjà que au sein de l'entreprise aux autres futa pas quoi l'état ça coûte déjà dans ce pays. On va place aux autres l'émission. Na futa ka. Na futa ka. Junior du boss oyoko depuis Brazza. Na lobi soko kotika ka awo na ko miselo ba lettre. Na futa ka, na futela ka na futa ka. Nana ba ride misériel na nga izali. On appelle maman pan. Nana de mapa na mboka. Na mboka mais 140 ans. Mama omoni yango? Ko lukato yeba. Wana eza neti ba komo ba pesa ka bato la patronat. Omoni ka na Facebook a komi la patronat mongadi. 2 jours aza ko se connecter te. Et puis aza la patronat zo sali la mode gratuit. Ya onde tozo boya. Tozo na ba komo ba Facebook. Zala na combo o ezo correspondre net ba biso ba bogar de la presse. On sentir bo la live bogar. Na téléphone bogar, na Facebook toujours beau. Mais au moins na mutu so salobi que non. Les chouchous ou bien la miel. Wana comme la miel kingani. Ota la boyo oh. Oyo ngubu bendeni. Bazali. O santé pena mutu azune pe komboka otendeke za boye. Nga le mignon. Oh. Beaucoup tani boyo lobe o te va kunki ou bien de o santé pena oh. Sko kombo komi na yo ndengo za ibalanité. Ya onde to boya. To beta no monde solo mo ke ezana no na kati non vraiment ya actualité vraiment. Mama ramna ni aliwa o de to moni vraiment que ken piana ake oluka bundisa da télé na place en pleine matin. Nga nazalaki wana, ngai nazalaki wana. O le bani ken piana. So to tepela ba propos ken piana par rapport à mutu. Nazalaki mais tana komaki ya mikende laki déjà. Akimeyo. Akemaki ngai. Ba yebisaki ponga na benga da bato na matana zo venir. C'est ba yebisaki ka ke non mo kontombolo zoya bendana. Po so na kutaka ye. Maman voiture oza na carte rose. Biloko wana tozo boya. Bogar de la presse na kendaka ko somba voiture na. Aso beta bino so ka obondi mati. Le seul journaliste qui ko somba voiture na Dubai Yasika. C'est Bogar. Yasika na ba sachet na yango. Bosco a fait bombo et bien on fait. Hein? A faire bombo et bien. C'est quoi ça ces histoires? On ta YouTube faut y battre. A faire bombe. Et ça ni. Quand ça fait bombe ne ba lo ba ke manike tia ki ko lo ba makambo wana nyoso tuna TV pa mele bombe. Est-ce que c'est ça? Wana ebité bon manike ngana lia manike va alonga na ba mbole petit pont. Amo vanda na ma makelele kota GB. Na ebité so ka. Mwana bandala, bien mwana bandala. Te wana bandalungwa te. Ça va pas. Wana bambole petit pont. Ça dit katikati ya Selemba o. Ah c'est un yo. Ah c'est na ngai ta. Afinga ferret. Mais est-ce que la ministre soit baluke pe patron? Yanga nini? Biso to na posa na bango. Otozo mona to talaki to landaki bandi wana so basi balobi ke te ba osenga ka général Kasongo akanga ye parce que yazo peksa bombe bat musu ba omela ba bombe pour pas continuer ko finga ba leader ba yese pesa ba on te yosko ko lo bani na ya finga tant que na finga ba leader a finga c'est le simple son patron a finga ba toine Améline Ken alobi ke faut ba suspendre vraiment nani oyo maniqué ye moko d'abord on amela ka bombe yende muto abanda a commencer par wana Ken piana oui amela bombe. Est-ce que mutu normal a cause la ndenga za wana on peut quand le bana ralentir baba biyo pe ndo mela on pour le ba mingi mutu ko na bien mutu ko mela ka bombe za ntenga oui bande problème exacté mais problème exact que ce que ils ont mis la bombe il faut ta la montagne on peut azomer la bombe il faut ta la ngo il azomer la bombe azomer la ba diamba azomer la ba gene azomer la bon aïlon ah patron c'est on se l'a monté à ma table avion madame
fait le quoi par rapport à ça. Te voilà ba biloko wana te. Yo so boya ngoka. Te ga ba biloko wana te. Yo na faire rigolo roko. Nga golwa. Nga metela solo ba golwa. Yo na bi papa na faire rigolo roko fa. Wana via palais, wana via na nga ya banda longo ya palais ya. Siko yo bete na lisono na dynastie, ndeti boboko se perception na nini. Moi lo yo so yo ki déjà mon a parlé. Monete mon a parlé na yebi déjà nzem moko. Nandemi na kufaye na fane pene na yo ke na vivre sans bolingo alita système d'exploitation ya bolingo na ba souci e comme yo boma soki ozongi te zaliwa papa e nandemi na kufaye na fane pene na yo ke na vivre sans bolingo alita système d'exploitation ya bolingo na ba souci e comme yo boma soki ozongi te za nyao nyawe do ezanze mbozo bima ayoleli yanga ina yo e isengo ya bisa mibale atabatongi batonga atabaloba baloba ayoleli yanga ina. Donc en fait maman na nzembo net nzembo moko boye hélicoptère le padre yembi fort Pandi benai. tu comprends c'est pas ça que ngasika babwaki ngai bogarde la presse etiko sala bongo nanga na banzaki oza avion okitaka no na aéroport zokoza na yo hélicoptère atterrissaka na ye partout Eh au foutini liwa ouais pas mko bon mais moso comme te faire rigolo te mtalinga na photo na kenena mbongo na mona pesa 3000 odeti bambeti kosala bongo nanga eh boga ah kosa couleur éthique atete aux appels en relation bien équipe nationale ngai na ba équipe nationale wana ngai d'abord na équipe internationale bango baza national do différence c'est ça on a besoin de tout besoin de ça faire ngai na kipaka na nga na bato te pona linga ba lycée bosangani te donc balekechu bamura te kotangela nga bakombo bato te kotangela nga kombo bato awa te ngai na makambo ba équipe nationale te ngai naza international lelo nazoloba na yo na YouTube mutu chef de l'état ayebi se bogarde de la presse ya Guinée nga naza journaliste présidentiel nga ba équipe nationale na bino wana etali nga te ngai naza équipe internationale mais je te dis maman nga na matele ça journaliste a matin na jet privé à chef de l'état c'est bogarde de la presse donc ngai naza madame ata moko te okoya wapi okovanda na kiti okoya wapi ovanda na kiti équipe nationale maman ebongo wana eza équipe eza avion ya Congo. Donc il y a Guinée même de Tinda qui. Mais oui. Comme le président des présidents guinéens. Oui. Ah, ceux qui ont attendu batata mfubaki. Te abiso déjà comme national. Ceux qui ont président abiso est national, mais de fait déjà que vous mis le banda des internationales. Si on compare ngana ba équipe nationale pendant que ngana za équipe internationale. Mais non, beti ba 1 million to ba maniquer. Ko beta 1 million za problème te na za international. Dans les seuls journalistes oyo na kay na quartier présidentiel na vandi na kutana première dame ya Guinée équatoriale. Abina nga you are like bogarde de la presse. You and the bogarde de la presse. Yes. Is bogarde de la presse. Osuke kana anglais na to loba. Maman, kuna balobaka pe ko anglais te. Kuna balobaka kaka espagnol mulonga ba Cristiano na Ronaldo na ba Messi. Siko ndeni bo comme en anglais. Anglais po kaka se débrouiller kaka la se débrouiller kaka. On a pas bete moi intimement Afrique d'ici dans yo ko le anglais. Mais na yebiso ke naza international. Ko tela nga ba équipe nationale o carte de la presse bakenda. Moi balisanga to mona ba journaliste wala ponga na lingala nga lisete. Journaliste moko ta linga na mboko. Ate. Na mbongo na ba. Na mboko yo. Baleke te na. Kola na ba makelele ebele na ba YouTube na ba internet te. Mais tout le temps neto ba baleke na nini. Pomona ke baza biloko te. Lobi na matanga. Ya Jan. To mona ki bina filé. Tangwa yake. Mais il faut voir ba jouer. Ba presque tout le monde yo bina kini ya ba YouTube. Ba oya ba combo. Ba o ba yebana ba o banani. Bazo kendo beta matolo. Bogarde de la presse, j'ai été la première personne ya causer kolobake. Boza ba journaliste. Boko mi kotolé. Boko mi ko bebisa musala. Musala ezalaka boete. Ya kosenga nani ako répondre pendant que mungu antombola solo. Nani akoloba pendant que mungu antombola solo. Nani? Nani akoloba pendant que ngana za wana ngai mutu na contrôler le terrain. Journaliste international. Hein? Nous avons fait l'émission à 4 jet privé à chef de l'État en avion. Nous avons pris un avion à chef de l'État. Comment comprendre? Donc,
Pour moi, je suis un les bango tout. Autant que la bango ba journaliste a pas pambaté. Mais est-ce que bango ba yebi bango est pas présent à Guinée? Na l'action numéro 1 présent à Guinée. To pesa na. OK, ndo linga e pamba. Teno linga teno bega présent pe na tolé la ngati. Na lobi na yo ke ba petit to mona ba sa ba makelele ba YouTube ba nini. Petit ou ba petit? Ba petit na ba petite. Baza rien devant nga. C'est moi l'Europe kota ki ayo. Mais je te dis que ozo beta li solo la bateau bazo mata ba avion. On comprendre. Pour ba la na pression na matanga o tozaki na yango ya Jan Makilande kona nga ya muluba wana. Tozaki na matanga wana, mais il faut voir ndenge bazo lela bazo kendo beta ba matolo. Et pas bien affilé. C'est pas normal. Na yebisi bango bo bebisi boulot, mosalo ezalaka boete. Journaliste à YouTube azala mutu azozwa bambongo. Somo journaliste azozwa mbongo taza na mpoka tika boulot. Pone tinde toza na obo soto sise miso fo damisenga, fo lesanga, il faut sombelanga o tshanga ba crédit. Somo journaliste à YouTube azolela lela tika musala. YouTube ezala mbongo. Journaliste à YouTube alela te. Soko mona lelise ke a rien. Yango moni bango tonne bazaki wana ba rien devant. Mais bon, on peut s'appeler, tu peux bailler pas la robe madame, ça va pas bien, va ça va moi quelque chose. Net banane. Tchana boye po, bato bakomona ta collection quoi. Eh, mukatombola makolon, wala sa makolon pe ka mikelo kwa yanga ya. Wala ka pa paquet cher olati. Naza taille S. Tenga pe na taille S, mais makona biso ndeza ka problème, on a ba wala. Te makolo sale. Jésus-Christ ara na libumuté. Jésus-Christ a la bonté. Bon, ça s'est fait déjà. Mais est-ce qu'on a tout na muka tombo limbisanga ipo yo to senga na bo limbisi ton yo se dégénérer mabe. Bonne relation de na Kisinjo. Ah bon. Pas dans sa vie hein. Venjora. Pas la Venjora. Donc to kuta na raté. Mutu na mutana kope na ye. Mais Venjora za aussi ka mikolo makasi. Asili asili mama bebele. Nen. Asili mama bebele, asili na mama maniki, asili mama ba warrior, asili ka lobene. De Chantal Bomola benga ka lobi ba n'importe quoi. Azamba ko ngana yebike bazana héritier na Côte d'Ivoire. Ti na ebité on dit. Bakenda ki lobi. Parce que ya zo zela, o zela voyage na eka pona o kende arena na kufiolo mide. Ah. Bon. On a fait Njora, ambota trop place à Zouam. Donc yeko talo ya KV. Olingo lia wapi soki na KV. Soko linga kanga na lingo kota KV. Voilà KV ça KV ka stodika restaurant za moko za kara ana et pas ici Delgado. Te mais ya za na soko linga ka ye foko ta KV. Kota KV on to bika sina KV ba restaurant za na pona olinga o liati. Naza kuna te fois na te. On a vu na biso. On a vu dans ba mota to. Mon message pour na ba YouTuber o tomso ba Hollanda biso to te bika to landa na ka ko lo ba ba. Te mais ba YouTuber to ba ye ba ke ezala olega na internet nini. Ezala olega ngai na zaka numéro 1 na bango. Basangana ka tout le monde ne ba la kana basangana. Mama ba kama yo leki. On met le solo ya Real de Madrid pour aller lolingo cha babazano basanga balende ba chinkunku. On se met le solo ya mutu akutana chef de l'état. Chinkunku so sanga balende. Mais na lobi ngai naza numéro 1 na bango ngana chef Coutumier o solo amu kantombolo. Pate yanga nzame motema joli sunda. Oyoki mo lobi abiye mu kantombolo aza niveau na bato basanga balende Real. Basanga na ti maboki o nga. Ngai Boga Mobimba on a fait rigola. Il y a des gars. Mettez sur moi les sola faire rigola pour tourner sur de Oshité. Le padre net on a déjà tous les lois de 3. Jeudi tous on a répétition, mardi répétition. Donc makambo bien. Toi on a besoin dans le bon. La dynastie peut quitter au Pelé. Dynastie na besoin défaté. La dynastie au bon na héritier Watanabe. Bobengsi la bino yetu bobengsi batunia sur les. Lingue polémique fa. Wata ozala na dynastie kasi. Ozala. Ngali nganya na okapo. Ozala. Azaba surprise, azaba surprise mususu tokolobela ngote. Bo merci moi. C'est qui? Merci moi. Na yebiete. Je bi merci moi. Na yebiete. Kebo yo fula bato mususu na ba émission ko? Na fui na mtu na tunika po epa za kipe. Te ba fula ka yuma te. Ayuma. Timba. Da merci moi na yuma, wana bogarde la presse mtalibi ke za yuma, da to timba